bonjour mon avocat. Est-ce que vous signalez bande qu'on a notre hôtel là, est-ce que tu zali? Ah, tu es juste en face à BCDC. Oui, en face moi Mouké, maintenant moi vraiment Mouké. Ça en face à BCDC. Juste dans moi Rongo à Mouké où ils ont Kaboli, avenue Mongala na Équateur. Ni ne veulent dans la journal les autres, tous au moins la bozaka likolo likolo. Et tous pour revendiquer, tous manifester, mais contentement na biso envers mindele oyo baza sima ya Rwanda o bazo kolinga kozwa mboka na biso na makasi bazo viole bandeko na biso bazo boma ba congolais biso tobi non wana posa na bango na mboka oyo te biso na bango mpe bondeko ezala lisusu te parce que oyo ezosala na est c'est trop tolembi les États-Unis aza complice Grande-Bretagne baza na kati ba-anglais baza na kati bango nyonso na ba-Pologne azodeklare apesa Kagame minduki mpona koatake RDC biso tolobi baambassade na bango nyonso wana ekanga bisaka ekende tofifaka na mbongo na bango te toliaka mpe biloko euta mboka na bango te ka toza capable biso moko ya komilesa tokosala bilanga tokosala masango nyonso tokolia oyo biso tozosenga bakanga baambassade na bango bakende toza na posa na bango te tanke bango bakozala biso tokotika te tokokontinue komenase bango tokoyebisa bango ke biso tolingi te négociation biso na bango mpe eza te makambo nyonso bango bazosenga na gouvernement wana etali bango biso population tolobi non tolobi non nini bozosenga epa la police na biso la police na biso eza ya biso baza bakongolais makambo biso tozosala te mpona komenase la police ni gouvernement tozolakisa mécontentement na biso kaka par rapport na bandeko na biso oyo bazokufa jour et nuit soki otali moye kutu tolia na bandako eza te soki bapolisier bayebake biso toye mpona kosala droit de fer na bango te soki baza na posa basala mosala na bango bayakadre biso tosala manifestation na biso comme il faut toboyi bamenance oyo bamisu bazoya nango kobeta bamanifestation mosusu vraiment wana toza nango d'accord te. Ça va, merci mwana mboka. Merci beaucoup. Bonjour Ndeko. Bonjour. Comment osimbi munoko beti na mutu elakisa nini? atie boye mpona Goma na este ana Kinshasa tozolia tozomela baprovince mosusu tozolia tomela tozoa bien me bandeko nyonso baza na este wana bafetaka te ezala match oyo biso totala bango bazala na esengo te bango bazalaka chaque jour tata kanda na tie boye bango batalaka sport te bango batalaka miziki te eza makambo ake gouvernement na biso esolola na Russie balobela biso solution toboya États-Unis toboya France Europe vraiment totem Europe moko bapaye ebele Afrique bapaye ebele Afrique indépendance ya Europe te vraiment gouvernement fati eza makambo mosusu ya monétisation na gouvernement ya kala te eza négociation na population ezaka oyo eza na Congo na capitale ya Kinshasa te na bandeko baza na Goma este Ituri Goma Butembo balukela bango solution bayoka fali na monoko nana bamona fali te Ituri bayebi fali ata elongi na ye te na Goma na este bayebi fali te bayebi jibetalayo ransone te bayebi mpe pere te batalaka mpe mati te balukela bango solution tokaa posa este kimie kota Congo ezaka na Kinshasa te Congo ezaka province oyo etikali na nsima ese mpe eza province akati ya Congo baloba bango solution awa bandeko na biso badepute boke na assemblée oyo bakola babudget na bino te oyo mpe na este bino bozaka botana bajip omoni moto aza mama malewa amutu akabine akembaka koma depute mpo atonga immeuble atanga bajip. Ça va, merci mwana mboka. Ouais. Bonjour mwana mboka. Bonjour nazomona okane elonga mawa. Bon, lelo naza na esengo mpe mawa mpe na koremercie na peuple congolais soki otali nsima awa eza mingi eza jeunesse jeunesse oyo ekomi lokola bamasuwa ekomi lokola bapusu role ya brouette na chantier ezala batonga immeuble soki immeuble esili babwaka brouette libanda naza koencourage jeunesse congolais lolenge batelemi lelo pourkoi nazwa encourage bango bandeko bazokufa na ese nga nazwa chance ya okende Goma nalongwa Goma nakenda ti na place omoni bazolo bakenda Rwanda azowela kozwa mabele place wana
eza place oyo basalaka bilanga ozomona mais otali distraction eza na kati ya Kinshasa mais lelo batelemi parce que moko bakei na biso na baplateau baligne elamusi mpe bato capitale nde Kinshasa ville nde Gombe eloko oyo eleki peuple eza te même police aza baennemi na biso te mosala na bango eza kosécurize mpe na kopesa longwa na population basimbi magasin ya motu te babotoli eloko ya motu te me na miniti oyo ekoloba meme baambasadeur nyonso bayebaki andeo ya kozala na ambassade bazalaka na droit ya kotambola bazalaka na droit ya kosola mpe na population mais omoni ke population batelemi polise aza eloko ya kosala te azosalaka encadrement na visite mais eloko esalaka na bamanifestant eza kotumba mabine kobeta peut-être linzanza ou bien koloba et merci aussi na bapandisango oyo mpenza baza engagé oyo bazosala reportage mpenza te bayebi ke na Kinshasa bato batelemi ndenge oyo mpe otemi awa na niveau ya boulevard BCDC ozosala interview ozoloba oyo ezosalama este eza bandeko na biso lokwa nde bato baza na bandundu lokwa bato ndenge baza na Congo central soki tolobeli mboko te botababela mboko oyo aza te c'est ça. Merci mwana mboka. Bonjour mwana mboka. Bonjour ndeko journaliste. Eza tumbala liboso aleka na tele na biso te est-ce oko signaler bato eloko nini ezoleka pe toza lisusu wapi tozali investissement wana Gombe na Congo Travel tozali bongo ko revendiquer par rapport ya agression ya bandeko na biso tosalema na este ya mboka na biso yango tozali awa na ville na biso investissement na capitale na commune ya Gombe mpona kodénoncer ete makambo ezosalema na este ya Congo ezali bongo na appui ya baoccidentaux oyo tobengi bafrançais baanglais na baallemand bazali bamboka ebele na communauté internationale oyo tobengi États-Unis d'Amérique bango nde mutu oyo bazali kobimbisa Paul Kagame mutu kisimi mutu po akoma lelo pomba ya kobombaka bandeko na biso na este ya mboka ezalaki complot oyo bango basalaki mpona kopie richesse ya mboka na biso ya Congo yango ozomona bakrea insécurité na este ya mboka yango ozomona Paul Kagame andima konegocie na bango Kagame ye moko alobaka ke nazalinga moko tino omoni awa ndeko eli toye mpona kosenga départ officiel ya ambassade ya États-Unis d'Amérique mpe ya France mpe ya Allemagne ya Royaume-Uni ya nekupa yango tozali awa bozomona tozali korevandike toye awa na kashe ya parti politiki te toye awa etanke peuple congolais po ete awa bazokufa na este ya mboka bazali bakongolais yango ozomona mapinga ya mboka mpe bazali kobatela biso na revendication na biso ezali pacifique malgré nous avons une grande colère ya koloba ete tolingi lisusu bakukata na mboka oyo te. Derrière le Rwanda, ils font entrer des M23 et ils leur financent des armes pour aller tuer nos frères à l'est de notre pays. Alors ici, comme le Rwanda avait déjà décidé que la guerre commencera ici à la ville de Kinshasa, on est d'accord avec que ça commence 12 jours. Sinon, on est déjà d'accord. On pouvait commencer déjà à brûler les Rwandais et les Américains, les autres qui sont ici. Ils sachent que les Congolais sont très méchants. Parce qu'on est là, on les a regardés pendant un bon moment, on était tranquille avec eux, mais ils nous prenaient comme des sots, des cons. Alors maintenant là, c'est fini. On est rassasiés. C'est assez maintenant. Donc ils prennent ces bagages, ils rentrent chez eux. C'est ce que notre problème. Tu ne trouves pas que vous avez paralysé? Ils les ont tués. Ils n'ont pas eu de pitié. Et nous maintenant, comment on pouvait avoir pitié de ces gens? On doit se terminer avec eux. Ou soit qu'ils prennent leurs bagages, qu'ils retournent chez eux. On n'a plus besoin d'eux. C'est ce qui est notre souci. Merci. Merci beaucoup. Il fallait tout ça ndenge wana ona mboga na biso ebika parce que tant tozotala na este ya Congo tala kaka ndenge bandeko na biso baza na kati ya kokufa ata biso tovandi awa toza bien te tant tozoyoka ba information o tala kuna eyingi kuna boy c'est comme ça tozosala marche oyo ona kosauver mboga na biso contre bato oyo baza donc ba étranger oyo bazokotela ba Rwandais bazoboye ke biso tozanga kimia te biso nde tolobaka ke Nzambe apese biso ba richesse ebele mpona tozanga kimia te mais tozosenga bango communauté internationale bango nyonso bakota ba réunion na bango bapese biso kimia na mboka na biso tozala na kimia na mboka na biso nde tozosenga bango nde marche tozosala
mpona ke kolakisa bango ke tokoyeba biloko oyo ezosalama na este ya république démocratique. Est-ce que marche yango esuki kaka lelo te? Marche esuki lelo te, marche tokobanda marche oyo lelo eza donc oyo balobaka ke avant coup. Donc marche tokokende nango tina suka. Marche tokokende nango tina suka ti tokoretrouver mwa kimia na este ya Congo. Merci. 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 Même police aza ba ennemi na biso te. Osala na bango eza ko sécuriser pe na kopesa longwa na population basili magasin ya mutute babotole loko ya mutute mais na minute oyo koloba même ba ambassadeur nyonso bayebake en dehors ya kozala na ambassade bazalaka na droit ya kotambola bazalaka na droit ya kosola pe na population mais omoni ke population batelemi police aza eloko ya kosala te azosalaka encadrement na visite mais eloko esalaka na bamanifestant eza kotuka mabine kobeta peut-être linzanza ou bien koloba. Mais merci aussi na bapangisango oyo mpenza baza engagé oyo bazosala reportage mpenza ke bayebi ke na Kinshasa bato batelemi ndenge yo mpe otemi awa na niveau ya boulevard BCDC ozosala interview ozoloba oyo ezosalama este eza bandeko na biso oyo nde bato baza na bandundu oyo bato ndenge baza